Bonjour, peuple de Sion, na pesi bino mbote, bana papa, ba nyonso baza toujours na attitude ya prière, toza toujours aussi la montagne, biso toko kitate, kino Saint-Esprit akosunga biso, mukolo wana to mona papa biso to mata, toko kitate, to tika toujours na montagne, attitude za moko ka lusambo, na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya mungongo, mungongo na tongo aleluzuma munene, na kopo ya pete base. Eza makasi na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya tika nzambe ya lola to tika moma na maboko na ye pote to passer message na bondeli na kombo na Yesu Masiya. Papa na pesi yo merci ozali nzambe ya nguya nyonso, le Dieu tout puissant, oza nzambe moko talisinga na ngai moko nguya no pe monene no bonzambe na yo na banda ko yeba te na ko banda wapi na kosuka wapi to ozobala kopesa bayele na zoba bon nzambe lelo pe na monike kolo oyo sungi ngai lisungi ezanga jamais na détresse ezali yo yango nasengi aide ya molimo na yo ezala toujours active na bomoi na ngai memanga na profondeur na comprendre oyo eza pensé na yo mpona faire na transmettre yango na bana na yo sala bango ngolu mpe bacomprendre basosola bien oyo yo olingo partage na bango na ntongo na lelo lokumu ezonga epai na yo papa bomba biso na makila na yo molimo nazwa contrôle nyonso molimo nazwa contrôle bandeko na nga fungola bango mato ya molimo po ebana kososola oyo eza pensé na yo na kombo na Yesu Masiya tobondeli bongo tolobi amen. Comme totiki molimo mosantu azwa contrôle nyonso molimo mosantu ye nde akososolisa biso nini nangi na partage na bino peuple de Sion nalingaki nazonga lisusu nsima nasolola na bino bien déjà toleka yango même comme bakestion yebele bato bana problème na yango nalingi su nakota na profondeur na yango na lisungi ya Saint-Esprit de Dieu donc tolobela par rapport ya ba mari de nuit donc nazala bref ponga mopesa lingai pasi mais merci Saint-Esprit sunganga vraiment na lobe likambo ko édifier libotano po isosolisa bango natalisaki bino basorti ya ba mari de nuit bandeko mosusu mpe basungaki nga babisenga baplace mosusu tokendaka kokwakula bango batula na bango me nzambe aza nzambe ya mawa alinga mema biso na bino na profondeur mingi nayebi te bapapa soki mpe bakobalola ngo na sansi ndenge nini nalingi nasosolisa bana na nzambe mpona bana basi mpe bazala mayele makasi ndenge nini mari de nuit cope mowana esalamaka ndenge nini basoperaka mari de nuit nalobaki mari de nuit ndeti exemple oyo napesaki bino ndeti nzambe ndenge atalisaki nga membre moko ya famille na biso mobali ya butu ya basi nyonso mari de nuit akondana yo ozala mwasi na ye mari de nuit aza jaloux koleka kutu mobali physique je comprends mari de nuit alelisaka yo te me fo luka solution yo matisa vie de prière po yo okabwana na ye na kati ya mari de nuit mosusu mosusu mari de nuit wana yo na ye bobota to mosusu mari de nuit wana aza na yo mari de nuit banda na ye bomwana obanda nde koyeba te ntongo okoli yo kodécouvrir ke ya mari de nuit na vie na yo molimo mosantu akomososolisa yo okoma kosentir parce que eza basi mosusu kutu bamona mari de nuit me basantaka te ye kutu abinga bamari de nuit analotaka bango te wana mpena ye amonaka bango te me mosusu nzambe asalaka ke ayebaki mari de nuit ayaki mpona nini po esunga ye aluka alobiko mpe moyen ya séparation pardon bolimbisanga moyen ya kosepare na mari de nuit wana bamari de nuit mosusu babotisaka na butu bamari de nuit mosusu basalaka mpe bamariage na butu mariage mpe na alliance babalisa mpe na butu mari de nuit mosusu na ndenge ye azali akolinga te yo ovanda kimia na libala mari de nuit mosusu ovandi no mpe kimia na libala ye azali ozomona ye mpe azali donc me mosusu alingaka te akoza jalousie bolingo alango mpona yo alingi te akoseka yo yamba na moto toloba makambo ya très important mpona bavie ya bato yo yesus ozomona koseka yamba na moto naza très sérieux mari de nuit mosusu atiki ozala na yo ndeti bato mosusu balobaka bakanga oyo batiki ozala erese me bakangi yo mabota omoni batiki obota na yo me babotoli yo esengo donc bango mpe bando bafonctionna na bandenge ebele fo yeba ya yo aoperaka lolenge nini ozomona fo luka olandela ndeti oyo mari de nuit ya biso exemple na biso
Marie de nuit ya famille na biso na kindoki ya ba famille oyo balingaka te biso tozala heureuse moni tobalaka mais ozala heureuse te mobala olingo te aconsidérer yo te ozomona dede asimposaka parce que jamais okobala oyo eza système donc ya famille nde nakuta donc jamais okuta na moto abotika bana moko oyo baza babanda mibali na bango basisa na mibali na bango eza libala moko ndeko na ngai ya pasi ozomona ya mikakatano azobunda na losambo mais oyo mpenza kaka esimbi ye donc mona bandi aboti ake kosisa koto mosusu ozomona faut badwa wana esaccomplir na vie na yo selon bango alors biso nde toza boye bana Sion tosimposaka na volonté ya famille mpe tolobaka non na oyo bango balobaki tozala parce que biso toyaka wapi avant mokili ezala nzambe esi azalaki nde nzambe wana apambola wana toute bénédiction mpe nzambe wana ana baprojet ya bonheur non ya malheur nzambe deja aloba makambo ndenge yo kozala parce que ntango bango baya okosa yo biso toyebi na nzela bekriti tolobaka non ozomona peuple de Sion nasepelaka na bino mpo bosimposaka bobaka non vio na boyi yango na renoncer na yango ndeti ngai ntongo nzambe abandi otalisa ngai domaine ya Marie de nuit nzambe atalisi nga naza na alliance ozomona yango mona amemaki ngai na dimension nakeyeba ndako tobala membre wana famille abala basi nyonso naza na alliance moninga nanga azoba Rebeka yo oza na alliance ndenge okobala yo sobala ozomona eza na bato mosusu babala na butu yango oyo omonaka libala na yo ewumelaka soki okomi kozala déranger na mariage ke mpo ani nazobala te mpo ani nazobala te akocomprendre yo mpo ye aza kati na yo asekarna kati na yo akocomprendre yo ke okomi na posa libala physique Marie de nuit akocomprendre yo bososolanga vraiment na lisungi ya molimo mosantu na ziongo na aide na ye bosenga mpena nzambe asosolisa bino ye soki acomprendre parce que bango batia babilo na bango na bomona biso baradar bapise bacaméra caché donc so bakomi omona yo komi otungisama na posa mobali ya physique baosala ndeni bango moko bandoki bango mo Marie de nuit akati akomi koluka sikoyo ndoki nini oyo akolinga yo ozomona batia ndoki mona nzela babendela o ndoki wana parce que bakosowa na monde ténèbre ndoki na famille babongiseli yo mobali sikoyo ya butu oyo aza ndoki wana misala mabe alinga yo ou bien la famille moko boye kindoki mpe eza makasi alinga yo mpo ntongo okota na famille wana molili lisusu parce que bango bazala na accès toujours na vie na yo okima te ozala toujours contrôlé bakopermettre yo te Marie de nuit akopermettre yo te okota na vie chrétienne ya bonzambe ou bien oke kokota na famille chrétienne moke kokuta bobali aza ndoki alia na soki ndoki so wapi ou bien okoti na vie chrétienne mobali abanga nzambe te ozomona muta masanga muta bakwiti mutu moko atambola lokwa muta bungisa eloko na nzela ozomona wana misala ya ba Marie de nuit bakobendelo jamais eloko malamu bakobendelo eloko ekomemoka na pasi yango omoni kosalaka bajete na domaine ya Marie de nuit fo luka okolisa bonzambe na vie de prière mpo luka kobunda na ye parce que ye mission na ye akotika te ozala esengo akotika te omona heureuse akoluka olelaka kaka ozala détruire parce que soki yo oza na kimia oluka nzambe bien soki yo oza na beketidi te balamatation te okokota na profondeur bango fu bayela o mobali oyo mobali ana swisa koka motu mobali wana memisa koka problème mobali wana kocha koka oza na kimia te pendant que yo oza na kimia te eza moko ya distraction na bango po te merci Saint-Esprit po te yo osungama te na losambo parce que yo soki oza bien okoluka nzambe bien ozomona yo bomona ata tozaka na kati na pasi ata osambela mokota na profondeur te oza susika nzambe alongolo pasi ozomona wana posaka nzambe apesa mbongo afungole porte moko bopozwa mbongo sa sorti mais eza nzambe azolinga biso na badimension mosusu fu tokóma na obana tozwa identité céleste tozwa identité tozonga bana mike mpo bokonza likolo eza ya bana nzambe aza aposa buka biso orgueil ezala te makambo ya mabe ezala te mpo mwana moke atobeti atosaleni azaka mwana moke ozomona nzambe azolukela biso atitide wana donc mais tant que yo ozomi komikolisa ozolukomikolisa na bamasumu na makambo ebelebele ozokóma nde balobaka soki éléphant azoninga kota na lidusu ya tonga
ozomona masumu ekomisaka biso monene problème po tokota bokonzi ya likolo na mari de nuit yango nazongi wana po boloba Rebeka yo ozala so bandi bien ma yo wana pumbu bandi soke wapi molimo lelo simba ngai zolanda mari de nuit eza babetaka pe cop babendaka mibali ya mabe surtout oyo ya famille a jamais opermettre yo okezwa mobali ya malamu jamais olinga ozala erezi jamais olinga yo bango baloba yo folelaka yo vino mai na miso otambwa na mai na miso ozomona donc nde basalaki ngai ntongo deja otrouvaka bamari de nuit na vie na yo mingi fo yeba mobali nyonso ntongo asanganaka na mwasi babotaka yango balobaka bamari de bafemme de nuit mosusu omona pena azotala pena amoni pena mosusu batikeli na babiloko wana salte wana na nzoto ozomona ntongo bazotia semasi wana omona mpe oboti yango bato mosusu babota na butu nde nabetelaki bino témoignage na nga to na bisi nzambe nga na bala na butu bon libala yango yaya nabota te nza bazolakisana na mwana moko na zemi donc mpo omoni bato mosusu omona aobota te parce que obota na butu ozoma fo boma mpe bana butu wana nga alingi tozala mayele bokomaka so cet esprit apesi biso matière tokomaka excuse tokomaka fo kolandela soki obota na butu boma bana na butu boma bana wana butu panza bandako wana oyo bamari de buka yango esengaka moto ya séparation nde molimo aloba na nga mpe esengaka divorce cet esprit asaccorder divorce wana ntongo ozosambela mama okomi na prière olobi obandi kobondela moto ya localisation ekende kolokalize nyonso eza semasi ya mabe o mari de nuit atika na kati na yo mpe kolongolaka baliance wana oyo batraita na yo sali savoir donc soki olotaka mari de nuit kobondelaka te twa lokwa mai ekenda kikusu nde naza kosukola kala na ndondinga mai te so nakuti okaka na umete na bimi osokoli yo naza serie yo koseka te kao naseka ozomona bamisu balingaka mpe propre te parce que akomi so sali te alingi ti ozala propre mpo mobali ya moi atrouve oza propre te ça dépend kaka ndenge mai na yo ndenge azali ya to nde tobaya ozala mwa mai na ye membre na abutu ndenge azali fo koluka koboma bango mosusu eza te tonégocie na bango mosusu eza mpena totomboka na losambo bakota mabele toboma bango david aboma bato ozolanda nzambe kutu abisa david yo otonga te mpo maboko netondi makila ali abomaki binemi na ye zomona banguna na biso bango wana bamari de nuit banguna na biso wana bato banoko bakindoki bamamaleki ya bandoki batata mwasi oyo bandoki wana ya bapapa kulutu ya bandoki wana bakoko oyo bandoki bango nde bakoma banguna na biso so boyebaka te ozomona bakoma banguna na biso tokonegocie na bango te ya yo simbi ya yo mpe ye bango basimbaki bota yo mpo simbi arme na yo nzambe apesa yo bato mosusu balota bazwa bape bato mosusu balala balota ndeti nga bapesa yanga munduki babe oza soda baokufa na bango nga solo na nzambe moni ntongo balobani nzete soki ekwei polamba moko te mayebo mamba moko te me nde baza ya babien te bana contrôle na nga lisusu te baka na contrôle na nga lisusu te pendaki navandaki merci Saint-Esprit mari de nuit akolukelo mobali ya butu ya ndoki nde bango bakotraite alliance bango bali bakokoma bakamaradi nazalaka na chéri na nga moko chéri na nga wana ayebaka membre ya famille na biso oyo nzambe aka kotalisa nga aza mari de nuit ya famille ya bato nyonso siko tanke nazalaka kovanda na chéri wana mpo nga na sali vi banda mwana moke na bandi vi bomwana mpenda na bisi bino nde na banda mwana moke na sali mpenda vi donc nazalaki na mayele wana mpe meme ya komaîtriser bayaya na ville oyo na mboka oyo nazomaîtriser bango naki mayele mabe wana omoni sikoyo nakina wana ndenge mayele me mikolo baocomprendre petit chéri wana na membre ya famille na biso wana sikoyo membre na biso ya famille wana ndoki ayebisaka oza makasi oyebi ke yo oza makasi oyebi pourquoi ayebisaka ye oza makasi parce que bango nyonso nga deya na détecta bango nayebi bango me ye nayebaki ye te donc abombami bien abombami malamu donc sikoyo bango baloba oza makasi donc nga naokoka omona ye te omoni
na koka omona ete lobaka nzambe afungolo miso omona bien omona clair ngambo komusuku na bisa nzambe fungwanga miso meme na physique na monaka moi nde to na miso yo nga na bisa molimo miso nanga molimo wana tina moi nazana yoka Rebeka soki bafungolo miso wana oyo ozosenga wana ya physique boy mais yo olia te omoni nde nzambe alobi na nga yo olia te olesa mpe bana te eloko nini yo osomba mwana lia omoni nzambe to nzambe azoloba na biso bokolia bapoison bokokufa te bokanisa te bolia bapoison nde bakanisa biso batiela biso poison boba mutu nde nzambe alobi bokolia bokokufa te non nde toza boye deja toliaka biloko ya mabe ozomona fungolaka bible bien fungola yango omoni passage opanzi yango otika yango ya kokangama te otangi bible liboki wana etikalika bongo non to nzambe aloba na biso bokolia bapoison bokokufa te ça veut dire ye mwana mobali abebisa makambo na lola wana oboyebi wana amemaka double ila azwa mbwakila natangi na komboni te akenda nzenge ya mbwakila wana place aza bia aloba na ngai kala aloba na ye ozomona ye abebisa nyonso omona bakoba ndenge babiloko mosusu omona nini kelopsa bana nomona kelopsa bana batie teti wana batiaka wana o escalette wana mutu wa mutu ekufa wana omona ka eza na oka ni kelopsa bana mais ozomona basigne ya mabe na kati donc nzambe aloba na Rebeka yokanisi so na fungoli yo miso yango lisusu na mbomoto yo kolesa bana na yo yo kozwa eloko ya kolia donc toliaka na biso biloko mosusu ya bien te mais nzambe abikisaka biso parce que tozo vivre na se na mokili oyo ya aza nzambe te nzambe azali nzambe zomona tozonga na Marie de nuit ozomona baloba abandai bia isu ya kisu wapi dona bisabino donc nde Marie de nuit oyo ya famille ou bien système eza na libota na bino bakolinga te yo kotisa nzambe ya solo parce que bango baza ba idolâtre bakumisaka banzambe ba mususu na butu balokaka bakolinga te yo lia na mwinda po détecter bango mona bango non bakosoko comme na baposa wana ke obala pe ozomona age koki bango nde bakosalelo démarche kokasaka te ke obimi yo moko te na mobali na limité na kote mobali na mbinja Carrefour tokutana na Gare du Nord te baonde batiaki mona yango moni na betela mino lisolo ke nga bapesaki nga kopesa balongoli nga pa mobali na lingaki o tozalaki na ekutu bien po yesko bango babite mobali vina oyeyo kotala na miso ozotala wana tokonyokwama aonyoko na bambanda a faire souffrir yo pendant que yo za mutu moko konyokwama te yo za mutu mobali fa pesa o kimia tala ndenge bayaka pe na semence na bango kitoko asenema bien ozomona moni ke balingi ngai na longo na nga na chemin na nga na koti na chemin ya bango ya malamu te bango nde bakosalelo démarche nde bakopesa mobali wana yo kanisi mobali yango bato mosusu bazwa mibali epai ya bato mibali wana baza ba mari donc obalaki mobali ya butu ozusu mobali so ndoki mobali ndoki akoma supe ye monka ndoki apakisa su mobali ya butu lisusu okomi na bango tala ebele mibali ya butu ebele nde mobali wana butu oyo ozwi na moi ndoki oyo ozwi na moi comme batraite alliance na famille siko bakoyoka ndeni betoile oyo oza nango bakapasité oza na mpo nzambe aloba na nga Rebeka na tie eloko moko kati na yo bango baana eloko te basungaka yo te me mbongo bapesaka yo bosalaka échange oyo bongo bosalaka yango moni bango bamataka ozomona yo ozotikala pauvre me nzoka yo oza na makambo oyo okokoma mpe riche ozomona yango na luka oyeba oyo ozali nde siko mobali wana ya ndoki bakoyokana na famille na mobali ya ndoki ya libota isusu ya famille kolo yo ozomona o basimposa na famille azala mobali no ya butu bato mosusu mibali ya butu omona alotaka papa na ye mobali mosusu alotaka mosusu noko mobali mosusu alotaka papa leki mobali na butu mosusu omona kaka mambo ya famille ndeka balobaki na ngai na de mosusu na tange moni bongo yembisa ngai yaya ovandaka conseil ozomona bandeko na nga nde mobali wana butu basala ni bakoopere na ye yesu kotonga azoya kokushe na yo azoya ye moko te amemi na ye to ou bien fongoleli ye déjà porte bongiseli ye ntongo ya kosilisa olali na butu déjà ye mobali no moi ya fongoli porte ye pa ye azwi pe ya ye ozomona
Marie de nuit wana ya zuye yango na vino kolela yango no banda likambo et simba karaté parce que ozana membre moko ezana ngo yote yo papa ozana bien maintenant lobela ba papa bandoki nde vino mona mobile mususu ozobima na ye alinga otala on elongite ozomona alinga otala on misu te ya obima na yo meloko mutu ngo lokola azwaka onini objet baloba bongo na bandela te poso na bandi koza mabe objet donc azo lokola eloko moko bo ndeti moma wana ndenge ezalaka bozo solola ems bozo talana mingi omona balinga otala basi na elongite balinga pe kolobela mwasi maloba bolingo te ozomona donc yaza concentré na bondoki aoloka lukaka so bobima na papa o abala yo lukaka bosololaka donc italaka na misu yepa talako na misu boyoki atala mpanji te o te eza nini o te ngande za so na komi concentré akoma concentré likona yo so akomi concentré nde akomi bote misusu kaka ndenga obima no wana a changer bozo yokanga na yebi ke boyo comprendre eza somo ngana mona mutu ko bongwana ndoki na misu nanga botu na molimo mo centre ba baza na Saint Esprit est-ce que loko alobio amona ngo eza solo na koloba na bino na eleka na vinanga na kuta deja mbala bongo ozomona a changer donc bimina ndo ndoki atiki nini kati na yo ayibi yo nini alongoli nini aitufe nini akangi nini nazalaka komona o nga nazalaka komona yaka te kutu ya komona ndeti na koma omona bona ngulu nazalaka peso na vani nga bona kangi ata misu bande onanga na omona boyoka soka na kangi misu bona omona omona misu na moi satana makambo osa na monde tene bona ndenga okanga ba lumière aocha ba bash ba okanga ba kocha molili na vani ka bona chebo na omona mamusata osana ba demone omona kosa na vani bona kangi misu bona omona mutu na Congo makambo osala nzamba olakisanga tala likambo makambo osala mais lelo te pona ne bato excuse-moi bato oyo tobima bima na bango ba etufa badon mususu pe bakanga makambo mususu pona nini amoni yo deni loko wana susi na akota yo abomango yango nzamba lingaki na ekobote po ba mariage mususu tosaka donc tosali mariage nzamba ibose mariage abo mais tonga zoni nga buka territoire a kota na balwa mususu nzamba koloba awe pesa meliyete mais tant tozo ke sala on ndenge kobo biso moko deja to bebisi na nzambe moi to nzamba kote la biso ezate to na kati ya lisumu ozomona bakanga dona yo bakanga ba vision na yo bakanga makambo abomo na yo betwali na yo kanga mamelelo komi kokemba njoka mutu nyoko matenga Jésus tonga bimenga zo bisaka Rebeka na kela ote pour souffrir ozomona na kela ote pour nyoko ma pourquoi na nyoko ma parce que nzela na ngande na memeli yango na memi yango mabe pe nazaki poussé par l'esprit mauvais ba esprit mabe ezo tindi ko ka osala mabe ozomona nde ba mari de nous bazalaka mobali pe mususu oya yo moko ya moi akokoma pe mari de nuit noso kaza ndoki ayaka na moi ye mo pe ayaka shu na butu mari de nuit ke bana masola ba mfutima na matoi to luka nzambe to luka délivrance excuse-moi ozana camarade moko abetela oka masoloka ezanga tina surtout soka kanyo soka okanyo sambela olingo pusa pemi na nzambe mutu mwa bengi banda zuyo na telefone ko chika ote banda ko suspecter to ko china keti wana seki ya Rebeka o yela biso makambu o mwana chango sete so mwa mutu na ngana za mutu o nzamba ko tizeka o na zape nango uzomona na za mutu moko ndo moninga boy ngaza ma yele vraiment penza ngaza ngoza ta ba savate ya basi na kana rezo na musika ngando mona nga kozala mema kanji place keso kangi ngati donc okamwe nzamba au mema nga pendeka mema nga na molimo to chimbela bango uzomona donc mona mutu moko yoka na yo lingo pusa na présence nzambe ya bandio masolo yo lingo pusa na présence nzambe ya ekokata
yango mona ba relation mususu mona mobali mwasi alinga pusa pembe na nzambe o na jeune nakota 3 jours mobali bana kokate okokate nde nini ngalinga sambela baza wana batia bao opposant yo kokota te na profondeur ya koluka nzambe fo atelemela o nayebaka nazalaka na likambo boye na binzambe na osala 30 jours ata mokolo moko te na opembisa na osambela 30 jours o mikolo nyonso na ozala na temple non église ya na ndoka église mikolo nyonso mikomelenga ndongo non oke te église nakete oke te po ndeke te okeka te soki oketika bana ngai nazwi bana ngabi yesu alingaka koleka bana ye batela bana nazwi bana natiki bona kangi ndako yaka ya kokuta bana comme boyi bana no baki église na nga ya kokuta bana nakangi ndako na ngai na bendi natiki bona binzambe nalobaki 30 jours na makolo na yo ozomona natiki bango parce que yo moni mais yo moko za mobateli batela nazwi ya mokie nakei église na baki nzambe na kobebisa te 30 jours na moi na prière 30 jours na butu prière na yeboy na ekuta peka bana ngoka wana ba mama place na tikaki bango nakuti bana bi Seigneur chance na kenda ki église mais so na bakite baboyi na bana moyena bima na bana ezate ozomona enatika bana bango moko ezate na kendenga mo ezate funa keka na bango wana nini ba imposer yo tosi na tosi nzambe ne na saki alliance na ngana nzambe bato mususu balingaka to sanzambe te changer l'église te poani bosonga na kekuta na pasteur andoki na vanda kana tonga na non ya ba pasteur mususu ba ndoki eza na balie mususu nzamba zate kuna esprit mabe mutu ezoreni bango ba olingo zala wana poza toujours na blesse ka o moto ezopela so okei o sentir pe na ndako matate bandi nzamba sunga bino fo luko yebake na mari de nuit oyo akanga manga oyo est-ce que nga na kenda ne na relation na ndenge ya mulai te ozomona parce que eza na basi mususu mari de nuit tonga ye ya bunda na mari de nuit te omona kute mso a cédé esprit n'est faible moni a cédé tonga olamuka surtout ke abandi ko regretter ozomona mari de nuit akoti ko za lesengo te ya kolingaka olelaka omona ka passe bakolinga peka te ozwa mobali esengo moni bango susi na bango yango moni nzamba tikali nzamba souverain basakana na nzambe te ozomona nzamba abinda atambusa bana na ye na wana te molimo bosantu bimisa ngai ozomona mari de nuit bokoma na niveau nini bokoma na niveau libala ou bien boya na niveau fiançailles ou bien za moleki nzela parce que ba mari de nuit baleki nzela boye babazalaka tongo lati mabe olati bilamba olati mabe ozotambwa na nzela mutu azandoki aolando so boye bité et ce n'est pas en vain zamba linga bana li balata bien ce n'est pas en vain parce que milimo mususu to kwa kula ngo kana nzela eza nango ni famille eza nango ni mobali ya mabe mais yo kwa kula mari de nuit na nzela akota yo na nzoto à cause ya biema na yo yo za trop sexy je me trouve belle mais kwa kula nani yo kwa kula papa moi mukolo so balaksho boba ndio lela soka donc c'est ça à cause ya kolata na biso pe ekoko kochela o mari de nuit cause la pe porte munene na bomo na yo yango nzamba lingi nde bana ne balata bien parce que tozo lela mingi mais tozo luka toyeba te ke tozo lela mais solution nini cause makambo nyonso tozo lelisa ngeza nini to musu yo moko za la base komi sepelisa oyo ebendaka milimo mabe na bomo ya mutu to musu ni kopa bato to musu pe ni membre bato ya famille mais to musu ko ba acte biso to salaki to fongolaki ba porte monguna satana koti biso ozomona fuko luka origine ya mari de nuit wana aza ya famille fu luko landela inano kolela te atomoni ye kolela te mama bika te alinga otika ngai te atiko te poani bamabala kute musu ezokufa nango boya atiko te ndeni atiko te ndeni ozomona otika yo
luka oyeba origine ya oyo monaka loba nzambe oui mari de nuit mais anga mari de nuit nazwa ye na famille to nazwa ye na nzela bilinga na ngai ya kindumba na biso totambolaki nango to mari de nuit oyo azali nazwa ye na nzela cause ya biyema na nga to nazwa ye na banzela ba filme parce que derrière ba filme il y a des esprits za maluba na ngai ozomona nazwa ye kuna to nazwa ye na nzela ba musique oyo totambolaka ndo yokaka oyo ozomona nazwa ye wapi eza na mutu mosusu aza chrétien malela musique na bango fort ememaka ye eza musique mosusu omona ememoka okanisa mobali soki oyeba te ndeti exemple musique oyo biso tondo yemba wana na betela bino solo chéri fini kanga mosusu te na kolinga kaka yo ozosala confession yo na nani okolinga nani soki na kati wana demo moko azali yo moko ozokota contact na ye yo mozoloba mosusu te nga na olinga na nga kaka yo ozomona bolingani yo mopo binalingaka yo mosusu nazelaka yo ozelaka nani bigemba yemba oyo ekomema biso mpe na liwa toza na tokoma na ordre mayele ata classe eza te mayele bomoto ezali ozomona nzambe apesaka biso mayele toluka na lisungi ya molimo mosantu tosala basuivi ya vi na biso tobongisi na nzambe tolandeli vi na biso toyebi baorigine ya makambo na biso ezouta wapi toluki délivrance tokangwami tokomi na kimia ozomona zanga mbongo za na kimia bandeko ki oza na mbongo za na kimia te mari de nuit basimposaka makasi mwana mwasi ose retrouve te même na lit conjugal na yo basimposaka mono yo lali mosanti troisième personne azokota ozomona bosantaki mutu moko aye awa omonake obima na mobali na yo omonake mutu moko atelemeli ngai awa ozomona bamonaka yo nyonso osalaka tala nzambe azoyebisanga omoni yo nayebi yo mobimba nga na nzambe to aboye te me nzambe aza kopi na mutu te me nzambe alingaka nga atalisaka nga nyonso ndeti aotalisaka omoni ye akontrolaka ona kitalatala magique banani batalaka ona kitalatala magique okamwe nde nayebi yango na nde oyaka na balansoir na ndeko na mwasi bosangani boyesko bo donc bino souci na bino ki Rebecca jamais kozala bien poso aza bien revesi donc papa nzamba na bomo donc mi alandelaka na miroir magique nani atalaka yo na kitalatala na butu nani alandelaka yo tomona na bafilme mosusu ozomona omona yo oza na chambre no lali bango na monde kuna molipe baomona no lali na chambre ozomona babiloko wana existaka ti lelo ezali mona yo tambola nzela ndenge azaka omaka so na tambola nzela ka soka na zate na bimi loka mutu mwa changa singa na kingo na likolo soka na bimi abandi obenga oza wapi ozomona so oza ndako obengo te soka obimi ka bengi yo keba na mutu wana nayebi bokompre bwa mayele sala banda kolandela vi na yo mutu nyonso na tour na biso tokete vers bango futo yeba ke likambo ezouta wapi problème no ezoutela wapi to mosusu yo moko oza la base ya makambo nyonso ekomeli lelo mais to mosusu yo oza innocent nde nzambe aloba nango oza innocent nzambe bayeba bomanga nazoka nzambe oyebisa bango bauti ozwa renfort tande nayeba mama na bino bauti ozwa renfort bayebele lulu mais ce que place nazali kova na hôtel ce que gardien na biso nzoka place akindoki nzambe bofutela na mapangu nini papa lopangu ndoki tongo ka boye babi tozoluka Rebecca futela kabi bokota bozo comprendre bokota ye wana za porte ne yango wana mais papa lopangu mususu aza na bonzambe amoni pe bandoki baye na molimo pa ko benga na bango so boyebi te nga na kenda ko vana ndako papa moko ba ndo bokola nga na pesi mbote papa Jacques complication ekomelanga na vie mais nzamba azwa papa wana lokwa papa nanga alate babilamba médecin bisungai ne papa nanzela papa na akenda ko comprendre cause likambo mona bande ko vivre nani aza la base aibisinga tala leo nzamba la kisinga boye vraiment yo bondela yo na ndaku na ngande ovandi awa ata so na ye na poko na kuto ate fu ozala ka na église fo bondelaka
parce que babongisi mabe pona yo soko boti likamoko eleka bandeko nga na bota mwana nanga moko na yana ye na muke awa me na bota kana Afrique bandoki basasanga nde akosasa na linga nde na kufa ezalaki nde liwa pona ngai me nzambe alingaki nga kaka bikisinga kaka ozomona nzambe oyo tozosambela abatela biso alingaka biso me akolakisa mosisa likambo mpo toluka délivrance bandoki ya famille batia nani pembeni na yo talanga na lali hotel bango bauti kozwa engulu pa bandeko bayelinga baye babomanga siko gardien afungoleli bango porte yanga hotel bakoti mponga na kangaki porte ya afungoleli bango bokota ntongo bakoti baye place nga na lalaki nzamba bando yebisa bango bolingi boboma ye mpona nini mpo asali bino eloko te aza innocent mpona nini bino bolinga boboma ye yaya bobomaka te siko bobomaka ndeni bobomaka ndeni donc mari de nuit soki comprendre ye bocomprendre kindoki na bango misala na bango bandosa na vi na yo mpe nzambe ayekosungo bie nzambe akangoli asali makambo ya Esaïe 43 akangoli yo bango bakolinga te bando komplike vi na yo siko makasi siko esika bakosala mpenza guerre alataki wana siko ye membre wana famille na kindoki ya famille na kindoki ya koto oyo kendo oyo kakokimi mbula okeko wana ebale bakosangana contre toi nde sika oyo ka liloba okomo benga parole de Dieu oloba 10 000 à ma gauche 10 000 à ma droite je serai jamais atteint yo kanisa Bible wana nzambe déjà tala ndenge mokili kozala na bato nde bazali atieli biso nyonso wana sopela biso 10 000 kota libota na yo 5 000 kota papa 5 000 kota mama basali 10 000 kota okendaka kokota to mosu okota na famille moko ya mabe na oloba na nga na motu na oteya nzambe na famille ya mabe na famille ya mabe koto okotaka mpe koto kuna mpe 5 000 na 5 000 basangadi 10 000 20 000 koto yo na katikati ozomona nzambe otika o te lukaka ya délivrance sambelaka nzambe tambola na obanga nzambe yo bangaka nzambe yo tosaka oyo azoloba tika yenda mema yo omona nzambe ndenge alobi vanda na makolo na nga na osala banguna na yo marche pied vanda na makolo ya nzambe balobo bango bakoloba bakizo bakokize me nzambe alobi vanda wa mabe na obitambola tambola ozaka wana molimo kotambola ya Kishasa naka 6 heures nana balabala déjà 6 heures bandeko nana balabala bato balali oza bitambola tambola apose te na bonzambe na yo oza pose te zala calme ozokutana na baku ozokutana na baproblème oza pose te na mambo ya nzambe vanda kimia okayi elondongo vanda tikala reconnaissant na nzambe apesa opema ye moko abundi bitumba alongi alobi vanda tosa nzambe banga nzambe quel que soit combat quelle que soit complication quel que soit baloba basala nyonso ba démarche ndenga ba osalenga ba démarche bakomisanga bakende kokomisa bakotelanga soki makambo o faire face à l'état yo faire face na l'état France pona ni baluka babotolanga bana bakomisanga mutu esaka bien te po babiki ndenga zana nga famille benganga to famille mambo famille babenganga rebeka lo boni santé ya non babengaka nga soki kenza malinga pambolanga baye bomonde boyaka na timbela bino na kosala 2 ans ou bien 3 ans na ni appel ni ako na biku tante membre nini o ba 2 ans ba 3 ans abengo boato no santé na bika mama leki nanga moko nzamba lo balanga moni ye pa lukaka nga yenda benga nga ndekisa mikolo to mona perso alexi moi moko so alexi yango dans le baka azaki na moi ba difficulté ka yenda benga nga pona eloko te mona tuninga neni santé neni bana mena beta ba 2 ans 3 ans na salaka nga mona bana nga osomona
nzambo bango ba yaka kaso nzamba linga pambulanga soki olingo zwa bénédiction moni osambeli nazo linga bokoma mayele soko sambeli osambeli nzamba yo kabane mafungola kaloboka pambola bana ye mais so monika moma wana yo mona na famille bat bakipa koto zaka isolé okoti sko na bonzambe okomi ko bondela makasi pendant que yo bandi ko bondela makasi bango batelemi na bapel bakomo otindo ba message ya bolingo bakomo komitungisa mandeni santé na ndeni bana mais batu na raté bazal kwa batu mo bazaki na nini balamuki ya quelque chose nzamba la sangai sangai osomona baye ko zwa baye ko yiba fuba kota contact na yo po porte za okangama baba nono traité na yo te ba traité na yo bobongisa na ndia ko bongisa wana nzoka bango da ba zwi loko ba ke yo sutu ka bosimbi touche nepe ba ke wana ya ba ke yi déjà ba zwi ba tuki maboko pamba osomona sko nzamba lingaki pambola nga ndenge nini pendant que nana comprendre nyonso ote na bitu bozo comprendre nana comprendre te ke ndenge nini famille eza ko opérer na finanga ndenge nini entourage nanga ba operaka na vie nanga ndenge nini nzamba siko ando fungolanga miso ta makambo ndenge ezalaka tala ndenge ezalaka yango ntango nzamba baswai prudence to senga mayela monimo mosantu osomona bayela kiloko bazwi bakei batiki mabo pamba obina sambeli na zute olembi njoka nzambe apambola ki apesaki nzamba amotema mabete nzamba okangelo kanda ti wapi nzamba umela na kanda te nzamba nzambe bolingo aumela na kanda te tika to comprendre qui est à côté de toi nani ozo sana nzela muto mubima pesa ko sengota memela kunde ba passe ezana basi musu bakotya mibali banyongo na ya butu ezana mibali musu bakotya basi banyongo ya kindoki na ya butu sumona menjuka libala ezeloko moko ya malamu tanto sanganaka futo za la morale moko poto luka nzambe bien soki mutu azana kimia te même pona ko luka nzambe donc ils arape passe ozomona zo luka nzambe moko kota na profondeur te parce que ba penser na yo déjà zo bebe bitumba ba penser zo za la suye tant on zo ba penser olingo kota bozo bondela bobo bandi omona makambo bandi oyela yo ozo kima makambo wana donc makambo yo zo yakaka zo yakaka oui ba charge yo déjà ozomona fusko loko débarrasser na ba nini wano singa ka l'aide ya Saint-Esprit asunga ko lela te pona mari de nuit akete poanya okende so na poto ko babwakela mibali misu bilamba boye bwakela bilamba zomona benga na ye landa atande na loba blo ajakisha wana landa ye moto a séparation ba alliance nyonso ba traita nanga ba alliance ba sali sangai et ça la prier moto molimo mosantu nzamba okangola biso ata ba wumeli nzamba okangola biso ba mari de nuit mususu ba kufa déjà mais basekanga na batikala biswi na bongo tikala na nzoto na yo par rapport ya alliance o bango batraita na yo yongo na mutu musu na l'église nde tolanda ba délivrance ba témoignage msu koko wana déjà kufa ou bien papa wana déjà kufa mais papa wana zolo bakati na ye prisonnier na ngai mwana na ngai ozomona donc faut landela vie na yo moko ko négliger eloko te ko zala kutata négligence na mama mokilo obimi na ofu fond de terre ezato kei na make up ezato kei na ozana ta kubomba lobo michiki nde ba mo ba lo bango mais komichika na losambo te komichika te na vie de prière po yango nde ko salisa yo ozomona ko lela te po na zo sambela mais bazo kende te ok na ke te poani ozomona yo kolisa bonzambe moto a prière mata okoma omona ye ozomona ndenga azala misu na vai na chambre butu bondele na kangi na ka misu bwe pa nzamba otalisanga ndenga oya ozomona siko ndenga oya wana aozelanga na sisa prière songa sisi prière na bi amen moi ton en limba na le quelques minutes mke oh moni mari de moni nzambe siko bando lakisa yo siko so alaksinga ndenga oya ba monga pe na teme abi yo moni ya okota te okota te na bando cha moto na nga partout moto nzambe kita partout awa reine nzambe ya konje na na sise prière mais tant que nzamba funa ba losa mona sala fongole linga susu ozomona ba ezate ke bango ndengo bengani bango ba keli bela non quand ne boka na bible ba ba ke ya ke ko ka renfort
po alobi aya ozonga na nzoto na ye ozomona yo fo kanga zala moto a prière bondela kaka pela na vie de prière moto ntango ozomi komisa moto bandeko na ye moko okende ye moko okima yo ozomona aovanda te kabwana baliance nyonso ya bamari neni batraita na osali savoir balesa yo nini eza bato mosusu bakanga bango na monde spirituel mobali atia mwasi na kisi ozomona balesa yo nini ni balesa yo nga nayebaka mwa mobali moko koma ayebanga na makambo ya nzambe azoyebisanga Rebeka mwasi na ngai na komprenaka ye te parceke mwasi na ngai alambelanga kaka biloko na mungu ya basenji nga nayeba mungu ya basenji wana nzambe biloko eutaka na mboka ye mama nikafwa tinde babiloko wana bamboka bamungu ya basenji banini baninga de toza poto tolambela bamungu ya bapoto ye fo alambelanga kaka na biloko ya mboka omona mama na atindele babiloko moko ya mike bakangaka eske camarade no akanganga na kisi te ozomona ngabinga na oyeba ndeni ozomona na oyeba ndenge nini me nayaka koyeba ninga na ngai naza ndoki to nazopesa ye viande nabi ya nauti resto du cœur bapesi nga viande ebele zwa mpe olamba bite mosuni eza kwa mosuni ya motu kaka meme kama nango mobali nayebisa nga bongo moko mosu na abete nga ndeko na nga nalalaka mpenza nalotaka noko na ngai ozomona banoko baebele balobai na ngai na bamambre ya famille me ebimi omoni eloko deja obetaki lisolo na bosani nabongisi membre ya famille po banoko mpe baebele ya na famille nanga banoko na nga baebele banoko na nga baebele banoko na mosu bana bakan banoko na mosu bakoto ya yo te nalotaka noko na nga lokola mobali ya butu po deya naloba verité noko na nga lokola mobali ya butu ayelaka nga na butu yeka moninga na nga na bebongo ebandi lelo te eza eloko akala ya yebi ye te nga nde na obete lisolo ndenge ni ya yebi eza eloko akala omoni bakamani mosusu tozaka na bango ozomona yokende otraite ke camarade okendaka cour bokoma baninga bokute na reso bokoma bakamarade bokuta place mobo bokoma baninga bamitie non nde mpe monda moliba luka bakamarade ya mabe baza pembeni na biso mpo bakomunikaka vers bango ka moninga nde moto aoyebisa ngai yo obima na ndako oyo me yeba membre na bino ya famille wana ayaka oluku ntina ndako oyo akanisi adresse wana ezalaka ya ngai ayaka oluka ngai na ndenge mobuki ndoki nga nakutana na bato mosusu na nzela bandeko balimwe moto mpe naoya boye toya na butu na molili moto aoya boye tout droit nga mpe naoya tout droit nzela toza awa prince me boye mira molai place moto akati aza te avaka kati ya prince akenda ngambu kuna bandeko moto aoyanga mpe naoya moto alimwe akoti oyo na nzoto te oyo ozomona namona bevenema mpona ka etoile oyo nzambe atiaka ntina nga oyo bandeko nzambe abina atie eloko moko ati norebika satana alandaka wa satana bina alanda nyawa ya malonga nango yo yebi ti oloba vérité yo baketuna yo de oloba vérité yo moto alokutane yo le père de mensonge eloni aa malonga nga nalanda bato aminene nga nabebisa ya na nini ye otamboli makolo kasi yo ti eza yo ozomona alimwe na nzela ngabi nzambe moto akati prince te moto akati boye te me adisparaître liboso na yo nakutana makambo bongo soki nzambe te me lelo oyo boyebi nga mpe te nzambe abien parceke bango nde fu bayokaka somo ya makambo bosali ngai yanko bonyokoli bomoi na ngai namoni esengo te na vie moto adefisi nga bolamu na ye esengo aza te soki odefi ngai mbongo ntongo oyo ozongisela fo ozongisela nga mbongo naki ndoki etutaka mbongo na nga mpona tikala maboko pamba nga vi na nga mai ya misufu nalelaka boyebi ti niveau bokomi oyo nzambe ayebisaka tala ye ake kozwila mambo ya famille na yo ye moto amemela oye somona bokomprendre ke nayebaka nyonso nayebaka nyonso siko bokomprendre bino siko bokasa nde naokelela na na pasi siko bino bokasa boya bachampion non nzambe fo asololaka na nga nzambe fo ayebisaka nga nzambe fo abongisaka nga nzambe fo aprepare nga kotala age na yo te oyo tala age papa siko nga nakomi deya na ndenge na yabo nakomi deya na 30 deja nakomi na 33 ans seigneur siko oyo olobi nini papa funa obala oza mayela bolimbo te
mayele oza nango ya ndaku na bongisa ndako na nga libala na nga mais ya Satan atonga yo visiter on a kati ya couple ou défendre ndenge nini osomona Satan atonga oyela parce que libala ya mado ozomona te excuse-moi libala ya mado ozomona libala mado aza na kimia ozomona ngonde nini aza pe reze azomimona bia ça va bosala visite bokende kobebisa bomoni diable aye na bomo ya Job akomisi mutu akolama te ntango nyonso mpe mutu akolela mikolo nyonso mutu na mawa ozomona Job asaleli oyo te Satan ndenge azalaka na lisu na ye kaka na bana bato ya Nzambe akota tristesse na bamaleme français ti anga boye so naolinga na mimona parce nga nde nabuna koyeza orgueil te muna azalaka simple mpo eloko ya liboso ebetaka nano esimba te ozomona yango botikala azalaka boye oyo ye azala ana bacharisme ya baservante te ya charisme te so aye boye omona mpe osantira odégage nini oyo babengao nini leadership na bosali koseka te na charisme te botikaka na seka na bino parce que boyebi te nde nalekisaka mokolo na nga botikanga na seka na nga na bino so naseki na bino te na oseka na nani o ozomona parce que na okroire ke boseka na okroire ke toza en communion na peuple Sion toza ensemble ozomona botikaka na seka na bino mutu aza na nzela na ye alekeli mutu ana caractère nde mutu ana attitude botikala azala ngai mpo so na biso bino na ye mpenda moni peuple de Dieu peuple de Sion moni na eza boye tokende yango boye simba te pana nga memi Nzambe ayebi ça va pas marcher yango ye moko atikaka boye na bwana servante mona baservante na bino nyonso Nzambe apesa bino mwana bino moko atyango donc asekisaka bino donc eza ndenge na ngai donc meme ye moko ata na alela omona bisika tika kolela banda kosekisa ngai Nzambe aloba bongo tika kolela banda kobina bien tika kolela banda kosekisaka mwana tie mosusu na bandi osala komedi na bana na Nzambe bazalaka bayebi ozomona na vivaka bongo lelo bien lobi na tension lobi na nini siko koseka oyo yango esalanga na vie parmi bakuna kuta ye nango nazwi tension te ozomona nazalaka komedi ata na mai na miso nga naziki moto nalakisa bino bapota naziki moto naki hôpital balati nga babandi nabimi na hôpital sikoyo to wana beta bino lisolo to na ye kozonga na hôpital eloko etumbaka nga mbongo mai nini poto sikoyo tongo sikoyo na banolela natindika poto yango na coin bana bengi baninga muninga nazalaki naye na bengi sikoyo to na ke hôpital balati nga babandi wana batraite nga batinga banini wana na ezonga malgré moto ezodégage malgré biloko wana batianga batibi wana me moto ezalaka kodégage moni esaki libula pota moto ezobima kaka sikoyo nazongi na nzala na ngai nakezwa poto na ngai etikela na Nzambe mpo na sopa nyonso te nabwaka na kanda opo esikisi nga nabwaka wana olia nini natindikaka mopanzi nazwi poto nanga masango na bendi nazwi sukai na tie nido na beti pati na kati mapa na ngai talanga koto na olia loboko moko na beki siko mninga na ngai nazalaki nde na whatsapp nabi ya chance ya poto nabwaka ete nzala ezwi ngai na olia nini yokai mo so nga Rebeka me na lapi na vi na kolia ata poto te na cicatrice etiki wana ngabi poza bon nabwaka na osuka wapi ana récupérer ngo na liango na liango pe nete na yoka pe bien oyo eza veneme ezalaki ataki batake nga na mélange na poto ya na rien à voir ozomona peuple de Sion donc toza na esengo topase message mais toza na kimia ata makambo ezosimba te za na kimia ata makambo ezomona na olelo ozomona ezotambola bien te kangama na ekandi Jacob akangamaki na ye kotika ye te yo achangeaka bakombo yo abongolaka kombo ya moto ata bapesa kombo mabe nga bapesa nga bakombo kopesa so tali bakombo bapesa nga eza bakombo pe na koporte te me nazwi yango kaka nasala savoir ozomona bafungolaki baporte na vi nanga babebisi nyonso Nzambe alobi salanga confiance ozomona sala Nzambe confiance Nzambe ozosambela loba Nzambe napesi yo confiance tonga mwana oyo nazolela natika confiance elikia na yo
nzamba osunga yo komitala ndete yo so ozotala age otaba makambo nyonso ozwa tension za loko anga ndeko na mwasi tension ya tokoyebanaka te na tension ozomona oyo nde bosalaka makambo mabe na mibwaka na fenêtre napasuka donc eyosimba te. Donc tous les démarches beaucoup ça la carte nyonso so bobeta monili nzamba permettre ta pesa bino nzela te donc nazamba mbande nazamboye roi Simeon moni to kufati saki to mona o nzambe aloba pona biso kozala kati oza maladi moko abutu batia yo po tiela ngo souci ya souci na bango nde ozwa souci po souci mema onde na liwa talanga bapota na motema nzamba olatsa mutabita motema rebika bapota ezoka motema ezoka ye bapota ozomona lelo yango na bitika na seka kanzamba longolinga souci na malongolinga souci ya nzamba malamu nzamba pambola bino peuple de Sion na lingi bino mingi bisika na vandi esengo tondi pe motema na ngai nde nzamba sokoni nga komisinga mwana ye ozomona naza pe na esengo nazaki eloko ezanga tina me nzambe asalinga tina bioza na kilo na miso na ngai natiela ko motema pe nalingaka bobolingo ya nzambe so ya likolo na yo obanga nini ata balingi yo te bovana bolingo na bino ozomona bavana nango bolingo ya nzambe eza bolingo ya solo ya original bafinga bible lo baloba mabe na yo me bakuto na mabe wana te nde nzambe nde oyo ya kosala omoni nzambe ne kuluza nzamba loba sala boye baomona ka eza bongo te omoni blasphème azo se blasphème na biso baba bongo te bo comprendre na sala ya nzambe kala niveau na ngai yebo tanga te oyebotanga te siko oyosala ya nzambe yango oyebotanga te oyebokomprendre kutu bible te okomprendre bonzambe te oyebotanga te nzambe abika bongo na osaleka bongo osalelaka kaka bongo siko okolo mosala mpenga kaka bongo ya na mvanzi na ngai ya frase ozomona me bato oyo balobaki na nzambe bakize nzambe me sukasuka balobi nini aza mwana na nzambe nekuluzu ozomona en tout cas mwana mobali azalaki juste asa vraiment mwana fils de Dieu tika na suka nde ya film yango moni kolela te o batinga maladi tanga nzambe abikisinga na cancer abikisinga na bamaladi ya mino tika na témoigner papa gloire ezongela yo yaya abundela nga abikisaka nga yo moni babwakelo maladi me yo moni na nzela maladi yano yo moni bonzambe lisusu moni misapi na ye ayekangola yo abiboyebisi na kangoli na maladi wana na mauvais sort na bikisio na maladi ya mpesi Rebeka osomana linga ete bima na nzoto na yo nzambe bolingo nzambe malamu ozomona kotia basusi te tokobondela ate ezosimba te tokobondela biso toza kondane tosambela nzambe ya solo akomimonisa ata tozolela na maya miso tokolela ngo na sa makolo na ye toza esika mosu akokende te yo oke wapi satana osala bopo oyo obunga nzela okende wapi namona satana ndenge amema biso na kanda akoza kanda na eka na poto nakenda kobeta mutu moko na nini napesi telefone nga bongisela nga zoba na pia ki ete to na ezonga aloba na pia telefone nga te amela nga chombo natombokeli madame atindika na panja ba ordinateur nembila ya meminga yoka nga su papa bomela nga mutu na mwana yo moni nzamba saini abomeli yo mutu kozalaka na kanda te parce que abisanga kanda suka kama Rebeka kozaka na kanda te kanda suka mabe ate osentir ke moni bandoki ba osala o mabe yo kozala na kanda na bango te abango nde bakanisa biso toka na kanda na bango njoka yo kozala na kanda na bango te parce que obebisa na nzambe Dieu il est Dieu d'amour lingaka zalaka na semence nzambe kati na yo zalaka na bolingo zalaka kolimbisaka facilement bango ata baokanisa yo limbisa bango te po aesengo pardon te neti mambo ya famille esenganga pardon mais ekobebisa vie na nga lisusu mais nayebisaka nzambe l'essentiel na limbisaki ozomona l'essentiel na limbisaki mais ya salinga mabe yo za juste nzambe azomona obayembela biso nzambe azomona makambo bebe ezoluka ozomona nzambe azomona donc etika nzambe alola azala na bino apambola bino esengo tondi motema na nga soko moni nalobi mabe oza ndeko na nga po ani akeloba na mari de nuit na nga boye po ani aloba na mari de na nga yo mari de nuit po tomboka nalobi na nga na yo te ba mari de nuit na mokili oyo baza ebele
ba mari de nuit baza ebele bato basofu na ba problème ya mari de nuit nde ngai mpe nazaki koniokoma na yango baza ebele nalobi na mari de nuit ya bandeko na ngai na bina na mari de nuit na yo te oyo mpo silika ezali te noko oyo oza mari de nuit te papa leki aza mari de nuit te tata mosa mari de nuit te mais mari de nuit tozoki awa na nzela na biso mo tokende kotambola tobongisa ya toboma moto moni nzambe asunga biso tobondela tozwa délivrance nzambe apambola azala na bino apesa bino molimo ya discernement bocomprendre nga na lobi nayebi te so na bibien même soki oseka ebebisaki kotisa bongisa bandela na lisungi ya molimo mosantu zwa te eloko moko na kati ya video oyo bozala mayele boyeba kotambola omoni moto abimeli yo boye na poso azolinga yo lokola ozangaki mobali ozobowelaki ozwa ye oyebi te ozozwa nani luka nanu mpe obondela nanu biso tozwaka mpe oumeli te bokwene ekobo akorde ye tozalaka na baposa ngo ya nzoto esilaka te moya obanga nzambe eza tokanga motema eza te tokangaka motema te donc tonka bokoti na ekobo baomba biso ebonde ya tozwi ozomona tozalaka motema monene zalaka motema monene soki ya mobali na okolia mama na yo mo mpe tokuta obanda olemba ngo ozomona bamari de mosusu mona mobali soki opesi ye te akomi kofinga yo so omoni mobali opesi ye te asengi yo olobi te papa limbisanga na ana ntan moko bobe moyen na peso eza te ya bandi kofinga yo aolongolo valeur donc aocontrôle balangage aolobano te seki akosala likambo esimbi te obebisi cope na ye ozo comprendre bozala mayele naotalela bino mpe kuna bozala mayele akete ezosalamaka te na bamari de nuit mbaye